Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na bino nyonso to ba bolingaka mama Elianit. Napesi bino ba mbote ba ebwe mavimpi. Muko wazima, est-ce que vous allez bien bandeko na ngai boni ba santé, est-ce que boya malamu? J'espère que bolamuki bien. Wa bino mama Elianit, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela kimia ezali. Tongi tosola mwa moke na bandeko oyo tu basambelaka mpo bato mingi bamonaka ke kokende eglise nde eza kosambela so moto aza na ndako asambelaka te soki moto aki eglise wana nde moto asambelaka. Alors lelo mwa message moke na bandeko oyo bakendaka eglise. Ndeko nyonso to oyebi kokendaka ndako ya Nzambe, il faut ozala na bizali ya kitoko, parce que ntango bato bazomona oke ozokende ndako ya Nzambe, soki oza na bizali ya kitoko te, eza lokola oza kofingisa nkombo ya Nzambe. Moto oyo asambelaka alukelaka baninga mabe te. Moto oyo asambelaka alingaka baninga, mpo Bible ebi na biso: "Aimez-vous les uns les autres." Kolinga mpe ezala kolinga ya bosolo, ezala mpenza amour moko, ezala sincère, ezala bolingo ya lokuta te. Koseka mingi yango nde elakisi te kozala gentil to kozala motu ya bolingo, eza malamu te. Pourquoi nalobi boye? Parce que eza ndeko moko ayebisi ngai kaka bato bazalaka oyo basambelaka boye. Moko alakisi moningaki: "Omoni oyo, aza moninga na ngai, aza moninga na ngai." Alakisi l'ami de, comme balobaka o "L'ami de mon ami, c'est mon ami." Non, l'ami de mon ami, ce n'est pas ton ami. L'ami de mon ami ayaka connaissance. Sikoyo ndeko oyo asamelaka mingi, me makambo asali moninga oyo alakisaki moninga na ye elekeli ya bino. Moto asambelaka kosa mambo aboye te. Yango nayeka na mwa conseil moko ya moke ya mokuse kaka. Bandeko, il faut pas koyokisa nkombo ya Nzambe soni, parce que soki moto ozosambela, il faut ozala bizaleli moko ya kitoko, ozala bizaleli moko ya malamu, osambela mpe mpona baninga oyo bazangi. Soki omoni moninga azobela, kosambela mpona bato baza na bahôpitaux, kosambela mpona baoyo baza na baprison, kozwa mpe mikumba ya bato, komema yango, yango nde eza malamu. Kosambela eza na bato mingi, soki amoni mutu basanganaka na ye ngani moko te, bakotaka na église moko te, abakaki motu oyo asambelaka te, motu asambelaka te. Kosambela ezali kotia Bible na sa lipeka, kokenda kwa Nzambe, yango nde eza kosambela te, yango nde eza losambo te. Losambo ekoki kozala bizaleli ya motu. Eza na bato mosusu akendaka na église te, azalaka ne kaka na ndako, masalelaka liloba Nzambe abi koyiba te, kofinga te, kotonga te, koboma te, kozwa mwasi ya motu te, kozwa mobali ya motu te, koboma, kosala mabe te. Yango nde losambo. Losambo ezali nde comportement, bizaleli ya motu, yango nde ezali losambo. Voilà, ntango moto oza moto ya losambo, osambelaka, fo osala makambo moko, osala makambo moko ekoka kotinda mpe baninga bakende losambo, parce que lelo bato mingi baza na mwa bolembo mo soki ataka moto asambelaka i mapasi akutaka songisongi, mapasi na songisongi na déjà mapasi ya songisongi, ozolembisa déjà bandimi, olembisa déjà bato mosusu mpo bakoka koya losambo, bazolemba. Ntango toloba makambo oyo, eza na ndenge mabe te, eza na ndenge ya malamu. Bible: "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous franchira, la vérité vous rendra libre." C'est vrai que matoi na biso bato elinga mingi koyoka vérité te. Alors todemere mpe na mabe te. Matoi na biso elingaka vérité te, elingaka makambo malamu te. Nayebi ke ezalaka ndenge wana. Matoi na biso elingaka kaka makambo oyo eza kosepelisa biso, eza kosepelisa biso te. Yango wana bateyi mingi baki na ndenge ya baki bazo badérouter na mateya, bazokende na mabe. Mpo na nini? Mpo na biso moko bandimi. Ozomona pasteur azomona ke soki nateyi boye, bandimi bakokima ngai. Lokola na mposa bandimi, nateya makambo ekosepelisa bandimi, nzoka nde eza bien te. Il faut koteya mpenza bosolo, il faut toucher là où ça fait mal. Avant kotraiter abcès, il faut mpenza kotuba yango, mpenza kobimisa mpenza batofi na nyonso na kati, après kotia kisi. Eza vraiment important. Bandeko na nga, nalobi teke bato basambela te, parce que nayebi ke bato so bozoka maloba, omona ozobalola moto alobaki boye, yo baloli mpe maloba na ndenge mosusu te. Bongo te, bamama na bapapa, losambo eza malamu, mais il faut sikoyo kosala mpenza orefléter mpenza bonzambe kati na yo. Moto asambelaka, il faut mpenza bonzambe ezala kati na ye. Moto so atalabi ye aza mwana Nzambe, ye amosali ya Nzambe. Nyonso moto abi moni wana amo ye mosali ya Nzambe wapi? Atika na yo, ngam na oyebi so, ngam nayebi ye mosali ya Nzambe wapi? Mosali ya Nzambe azalaka hypocrite te. Mosali ya Nzambe fo azala motu moko azala honnête. Fo kozala honnête na makambo nyonso ozosala. Soki oza mosali ya Nzambe to mpe oza mwana ya Nzambe, eza très important kolamuka na ntongo, kokende ka église. Mingi bakóma kokendelaki église saki oyo namemango kala, namemango lelo, bamona nga na église. Elambo botakaki, motu azokende église abandelaki elamba te. Ke elamba olataki yango dimanche, dimanche prochain na olata yango te. Mais ozomona ke mpo moto abaki non, elamba onalataki yango dimanche, dimanche prochain mpe nakolata jamais. E wana ataki yango dimanche passé. Donc moto azoki déjà na église, ayebi ke non, il faut nalata elamba ya sika, namema saki ya sika, nasala boye ya sika, nasala suki. Bon, okei kolakisa elamba na saki na sapatu na lunette na cravate na chaussure, ou bien oke kosambela. Yango makambo ya losambo oyo. Hey, losambo eza jete, bandeko na ngai. Losambo eza eloko ya kosakana nango te. Kosambela oyo, ah, il faut koyeba Nzambe na ndenge ya bosolo. Moto ayebaka Nzambe na bosolo azalaka efface ya lokola bapape. Omona bapape, ntango bakufaka, bakunda bango na bacercueil moko ya mabaya. Mona cercueil mwa mabaya, babetika tan tan tan. Mais lelo oyo, biso bacongolais tokoma kotonga na ebembe. Ebembe ekufi, eh, mama ye, yo mondi bakundi ete e mama ye, omoni cercueil bakundeli nango e ebongela balatisi ye. Mama, oyebiki robe na basoni wana tati. Bandeko, moto akufi, azokende na sa mabele. Bongo soki alati robe ya tati, mabe eza wapi? E congolais, botama congolais, oyoki elengi. E bango mpe basombelaka cravate ya 5 euro. Mais moto asa akufi déjà, ata basombi cravate ya 1000 euro, akolamuka te. Malamu mbongo etikala, bana batikala kolia yango, ke basombela yango cravate ya 1000 euro. Congolais azotonga na ebembe. Ebembe ekufi, congolais azotonga na ebembe. E kote matongi nde toya baspécialiste congolais. Ya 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 ya, kote matongi, congolais azotonga na ebembe. Congolais komona ndeko na ye aza na hôpital, aza souffrant, moto azobela, azosouffrir, mais ekomi sujet ya nini? Sujet ya maferi. Avanda kotonga ndeko, oyebi ye te. E mama, tika, abela te. Akota ndako oyo na sango te. E mama ye, batunaka ti asa akota ndako déjà. Eh! Olia kote évangile ya malamu, mais congolais azotonga moto aza malade, moto wana mpasi, aza na eloko ya kolia te. Ke e mama, nakendaki epai na ye mpona kutu koki ezala te, bamelaka akola. Mesombela ekoka, pesa ya mela. Lokola kola eza mabe, mesombela ekoka, pesa ekoka amela. Bandeko, tomeka na kochanger, tomeka kochanger, eza vraiment important. Bandeko na ngai, toya bato ya masumu. Ata bato batutaka tolo, tosambelaka luvunu. Toza bato ya masumu makasi, toya vraiment bato ya masumu makasi. Ata bato tozomona ntango nyonso kaka Biblia na maboko, Biblia na maboko, parce que ekoma place ya kokende eza te, bafete eza te. Okende olakisa bilamba kote nini? Okelakisa basaki kote nini? Vomi kosala nini? Kokende kaka na église. Oyo mpenza moto ake eh, naosala na suki mpenza dimanche mpenza, bakosentir ngai. Oh, okesambela o bato basentir yo na nini? Na bilamba kolata. Bato basentir yo nini? Na saki komema. Nake prière? Non, losambo eza motema. Yango nasepelaka na moto ayema nzembo: "Yo komona Nzambe te mpona kitoko na yo, e yo komona Nzambe te mpona badime na yo, e se motema obongisa yango. E mwana na Nzambe azwa esika moyo moyo bamama moyo. E toza bato ya masumu, bandeko. Toza bato ya masumu makasi, bandeko na ngai. Bata moto osambelaka na batoujours, moto osala bilan ya journée. Journée eleki ndenge nini? Moto otali mpenza bi journée ya ngai lelo, nalekisi yango ndenge nini? Makambo nini nasala journée ya lelo? Yango Bible ya bi, avant kobondela, Nzambe ayoka losambo bato ya masumu te. Avant kobondela, tosengaka le pardon du péché, bolimbisi ya masumu. Toza basumuki makasi, bandeko. Bandeko, kotuta tolo te, nga nasambelaka. Losambo oza kokende église te, losambo ya motema. Motema nde losambo ya motu. Motema soki obongisi yango, tomilengele malamu. Nzambi toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Tomilengele malamu, mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Mokolo liwa ekoya, nayebi te o. Nalengela mwa ntango Nzambe apesi nga, natuni ye ngai, natuni, natuni bato ya mboka. Liwa ntango eyaka elobaka te, toloba te ke lelo na nasala nanu masumu, lobi nakotika masumu. Bongo te. Lelo nasala nanga masumu, lobi nakotika masumu te. Tozala biso baparfait te, mais tosalaka effort mwa moke na yango. Toswana bino yango wana. Soki osepeli na mateya na ngai, opartage mpe na bandeko mosusu. Soki omoni kosepeli na oyo ngai nalobi, opartage na bandeko mpe mosusu, opartage mpe. Soki osepeli, opartage nasala na nini na bandeko mosusu. Yo nsima te, ezaka soki bandeko, aleluya, amen, aleluya, amen. Ngai mpe nalobi bandeko, aleluya, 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 amen, aleluya. Nani mokonzi? Yesu. Totika masumu, tosala bola bolamu, totika mabe oyo Nzambe alingi te, tosala te, tosala Nzambe, tosala makambo oyo Nzambe alingaka. C'est vrai que nous sommes que des pauvres pécheurs, toza basumu, toza bato masumu, mais ya na baage mosusu, yo moko otoyebi te, nazonga so na masumu te, na trace nzela, nakende liboso. Bana oyo baza na ignorance, bazali 15, 16, 17, 20, 21, ata kutu bana 30 ans, baza so na droit na erreur te. Combien de fois bato ya 40, 50, 60 ans, 70 ans? Tomilengela, toyebi mokolo te. Totika masumu, tosala bolamu. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalo sakumuna Nzambe anubeshane bana betu bonso. Bisous, bonne journée, bye bye.